Lelo classe politique congolaise va rendre hommage à Souka na moko a bango papa Christian Kambinga oyo akufaki na mboka ya bapaya bolanda reportage oyo mes d'action de grâce monnaie za ki réservé pour na ye na Notre Dame du Congo reportage ya Talik Tomisa. Christian Kambinga azalaki moko ya ba membre influent ya PPRD parti cher ya Joseph Kabila Kabange pe akonetra ki accident de circulation yango ekumbaki ye na mboka ende kasi na kokoma na mboka Ethiopie na Addis Abeba liwa eyekozwa ye nzoto na ye ekomai Kinshasa samedi 8 septembre uti koleka pe directement lekaki na clinique Ngaliema mokolo ya lundi 10 septembre oyo babimisaki yango pona kubetisa yango tu na ministère ya affaires étrangères sika zaki kosala pe balekaki na siège ya PPRD na Onatra sima baye kokitana résidence familiale pe nzoto eyaki nde kovanda na A9 sika pi lelo mardi 11 septembre 2012 oyo ekendaki Notre Dame mpona messa d'action de grâce pour la courandre ye hommage ya souka présence ya prison ya Assemblée nationale la Obama Minaku Njala Njoko na André Kimbuta gouverneur ville Kinshasa na ba membre ya PPRD pe ya MLC parti cher ya mona na ye Germain Kambinga oyo pe azali honorable député national ene a famille azwaki maloba kuna na église atalisi ba valeur nini papa na bango azaki na yango pesi manango bakeinde kotika nzoto ya papa Christian Kambinga Katomba na lilita ya suka kuna na cimetière ya Mbeteke Futi Nouvelle Cité.